nakomi na pasi ye aya tala libota esundola ngai ponga na zangi sembongo batali lelo nanga baboyi kotala lobi nanga soki bafiliste bandimaki nzambe na davide bamonaki davide abomaki goliata ye soki basakoli ya bala bandimaki nzambe na eliya bamonaki nzambe na eliya kitisaki moto ye soki tondimaka kombo na yesu masiya ye otomonaka kombo mosalaka likamwa ye soki bakufi na nyako ndima nzambe na yo bakufa te basekaki bomoi na yo mpo yo ozanga libala tala babokilo basundola yo mpo yo ozanga kobota bapesa yo bakombo ebele yo mela milangi ye bakufa Mongo batokeba Mongo batokeba Yesu alingi kozonga mais que bon entourage na yo bon va empoisonner normalement na poison mata moto Kani ya moyen de transport ça l'accident na moto bukana donc faut la pembeni na ngai pour milimo nyonso wana ekima faut na wendre ko wendre nyoza problème tembo mais oui parce que le service aux salissanga on a la volonté na ngate yo mto salissanga ngalo faut-il nga budget wendre nga yo basi ndo sana wendre nga na bilamba non ça déshabillé alors faut-il budget c'est budget na je wendre nga ndo budget Kaka grâce pour ma soutien malgré le nom. Pour ma soutien de la sa plaster. O kubanga ti o mona kuna budget kaka chikon eloba kaka. Maman d'abord téléphone nini donc c'est que kuna j'ai. Na mona za ngombe mayo ba zigzag mieux que tout droit. Na ministre qu'on a joyeux comme moi c'est mon côté que yé na pesi yo chikon que moi je vais vivre avec toi. Moi ça ça bon ndako le bengelo tinga kambo obimisi papier na bic tout ça lino contrat parce que bino ba prophète beaucoup mambo ebeli basi nyonso église basi na bino surtout yo na ka basango no ebeli ya mabe oui non ko sauter tout lingi ngana yo to vivre na yo obimisi papier na bic contrat ici yo sa buzo ba no talinga ki mais sois sage ok nous on là on peut son bon na pour atoke no boîte na olata moniere mais oui pour boîte ba découvrir ngata bon moniere ba doit monner non beta chapeau borsalino na beti yango na tie manette à mwindu na tana butu mais na beti manette inda kaka toke concert à Kofi ah bon bina moma kalembelembe malembe alobe yo pe malembe na kata ndingo na malembe tande j'ai la mamba après maman j'ai on va soutenir na za na tumelo onde ojindi matati non matana vela et au lien de ta taille n'a pas tout rognon sur la bêtise va qu'elle compte zamusala nzambe za yelengi moko lembe mama baby je
par rapport à makambo joleka bajuge mbongo di compte final bapesi na maboko ne atete biso nde bandi komwe biso toujours na décision ndenge bapesi bongo ija lokula compagnie et reconnaître biso ni lokuti yamune yibte surtout kuusha na ndenge nini fo mbongo wana toujours avies tikani yo luki tikani yo ngamo ko na yibi mbongo wana biso tukamata ko na yibi loko ni tusala na yibi loko nini tukusala ngai na yibi ba prolonger nini yo ngana za kina ngona mbongo tusala ndenge na yibi nini tukusala kuluba mingi te biso to koko kwene na di fête te biso to kende kwene di fête là entre temps mbongo bizana nda ah ndika ye flora akenda kupadi nini kisangani kuna iloko nini ya yakane bebe flora café iloko nini ya yakane iloko a café bebe okendo bale mo shine kisangani yene kisacha abana anga profiter bien malati tere lili nini wale ngakula jali na ide mushushu sho ngande ngakota kutukange ngala kanye makundo mabugu yu neni kuba ize iloko yokumete tena hivi olo fini kanyo la pongi ndawo zile sijobo uchaira mu yaya lala mboma tukukama tango lubande fleur azaka nde bisote bisote bota mana frère tale ba friend ndengi kawo bisote bota mana frère yazo mbongo alia toka atinda na buyoma singa mwambi kuna na kisangani basa la iloko poto tabanda uchaira bankulu lendo akenda kunsha buloma yo buloma singa mwambi yangu balata kana makolo na maboko singa mwambi Faire boui-boui. Ça va? Ça va bien. Boyoke wa psycho. Non, tu ne peux pas Serge Mayola. Oh, bah, c'est Bayembaka. Bula Mayola. Tu ne peux pas Serge Mayola. Mon père Irène. Irène Mayola. Ira Chomba. Bah, sa famille. Baza famille, papa na papa. Est-ce que boyoke wa? Ndako. Non, c'est son ndako. Moi, je viens à Jomba. Ouais. Nandako. nazala ndeko tunakende kumbanga nazoketa grand frère na biso mobwe ayaki komene mira kikanda mobali njela mini yesu atosaka ozomona njela mini avanda na ville ya osumbu ezokende poto nga avanda na allemagne biso tozala bandeke bene papa edope mobali ya mama maya papa na naomi la belle baa mpe bazala na allemagne. C'est vrai kasi ona lingi oketikanga na ndako kuna yebi tena ndako nanga yebi kasi na mema uti yam tazo mema ndako okay ça on apeta kama nga kende na nga kuna ti bon combien ça 2000 francs 2000 kana opesha 3000 pesa na njela pesa nja ça va tena saiteja basana saite posukula na pia msala te usamsa msusu yabasanite nikuzabia manu ngachaka bilamba tina jama njana jami te bilamba te usamsa msusu ça va hein kulamba te bulamba usamsa msusu usamsa kulamba te musala nzoto ça va musala je comprends ngati ya nzoto musala nzoto ne après musala nzoto obe amni mabe ya nzoto njima yote na bien c'est boy olbaki na pia udemi na kopesa udemi na kopesa udemi tokende kuna saito ba opesa taume ate tome toko tuna kanje tekuwe ngana okende grâce soupa au bébé
casse mon poignet. On a problème na vie na yo ou comment? Je comprends pas. Et ce pas l'endémie. On a lingué kalembelem. Yo na mutu comme kalembelem. Et là ça que ba problème là na nzoto na ye. Biso to ba bala likolo. Hein? Ba vie na biso ba Rémi Betazin. Hein? So tel mobile comme si nous amena kata Suisse. Soit yo qui grâce à Kitty na c'est soit déjà ba prophète. Bébé so pas biso. So to ba Barbara. Biso ne lo côté comment na ngai. Viens na kutu junior qui ça c'est lobby on tabalia kana mulaya singa na ye to lié na mulaya singa na biso on comprend omani prophète yo benga na yo kan singa mandi na bonga trace mandi na telemi no landili le loko mama e kamu ba mbongo ni miki wana mo ba ipako so pesa wana ba shiko na wana isanga mwa bi bebe église na ekudeta na bato malunga ti bato konti mais moi miki o sala ne sa mwa bien bébé yo yebi on ya ba pasteur. Bébé biso beta na bato minene. On bébé na mona ki. Na église na wana na ndimite ba kota mbongo ebele. Donc mbongo na mbongo ba suka na 5000 francs. So 5000 francs te ba 5000 francs. Ba comment attendre ba 500 000, je ne pense même pas. Bébé, biso to ba Barbara. Dans ma fille de disque. Eh, biso to ko so planter mutu mo zanga tina. Eh, na ndeni. Mo ba 5000 na rekota. Il y a du moins 30, moi 70, moi 80. Continue à poche camarade nous c'est pelate. Eh, bébé changer. Et ça biso kapoto zala. Nem na to ba Barbara ya. Wana yebi ya mu. Bébé, ko dit ko na français. Bébé. Eh, yo bikolo saka ba jeje wana. Talo ba pe kaka. Qu'est-ce que tu dis là mon pote? Parce que tu es ouais, nous c'est Dena isi umutai batio ono malen so batuni. Tuma banga no ganja, nando ganja na mundi. Mama ni ketumbwa. Mbanga. Oh, lo ketumbwa te. Kama ni kima kangai. Ezau. Na ya mwana ezau mbanga ezau menga nda kuna tuma kwa na denda. Apa tuna na lia. Ana tuzo kwa na denda ezau lia ngape. Oh, bongo titala. Lo baboy. Banda kala uno kende ke umedi uti wapi non tokutana kina frère Zao nde amimaki nga atsalinga ba prière kwa kafu wana asalinga ba prière nde amomoni na songi na ngai kama tuna bana tokende na frère Zao tuma kwa na dende na lia polo toti alia kafu te ko bana dio kafu te na bali na bakso bali na 2 millions. Ben baksayo, na baksio 3000. Et puis le rôle là 5000. So ba 2 millions. Olobito kende kina frère Zao akenda kusela ngaba prière na ndamu na ye. Apa lia kafu bana ndio kafu te. Lo ba seli ngaba prière kafu. Oya onction. Na bomba kwa kama kama suni na bomba. Kolo kama suni. Kati ndo sama kama setana hii. Na bomba. Kolo kama suni te. Bomba. Yo baka na saili wa prière. Hein? Bomba on peut se croire non moi tu nous tombe au blondine. Kasi eza ba chaku. Je no sommes au blondine, ça kokana. Kasi eza nkambo moko peti na moi tini te kokana. O eza 1000 francs. O sous 1000 francs. Donc nyons o eza bo eza 5. Comprendre? Eza 5000. Ça va? Olo bandeni. Ça va tu me où tu vas pour umeli. Non, les cons, non, de pas de kurbana liyo te. Lo ba asalinga prière kaf. Lo ba asalinga prière kaf. Aliya kafka. Te. Ngo kota te. Ta ngo kota te. Bidu nda prière na kosa. Ça va tout fuka mana tsalo. Ouais. Fuka mana. Nganje mana prière no te ba kuta bon. Kana salo prière fuka mana. Je suis bien ali susu. Na sani? Tala. Okay. Kasi na solo ni makambo nyonso. Yo za mutu moko fo uzala babia rango na ni ba musicien balo ba karinzi. Na ya karinzi. Na yibisi déjà Malo de Vendôme. Oya colonne. Na colonne kunene. O yibisi déjà. Yibisi Malo. Na yibisi pe na Ornella ba Manisa. Na yibisi Ornella ba Manisa. Adolonia ngakuti ye mutu edi boso na be anga siko osendere ndongo bengi jije beauté fatalité moi cha papa aimé tanaba
donc ebi malikulo jo publier ngai kasi simeki soko bazozile opopo ozala kapenani oyo fandisi yawe nani batiaku makolo na rimetisme kumatisha mpatie bon kalinzime nde balubi fo bongo bon te bongo makolo nde yango wana nde kalinzime balubi yo fande ne yo kaka zala alengasi likolo mpeseni mabe nande pourquoi die échappatoire simeki toza batiaku te te bolimbisa nga nayibi ke tozosolula kusiki fona kende omona président Joël Million fondation Joël Million wana lukula inongilation esalamaki fona kende yango te ilokuzala yango te nani simeki omoni tutikaki makambo bele na mboka tozali na makambo ya kosala makambo seleki vomi soko likambo ezali tosolola nakanisa makambo ya mbongo oyo nani kompani epesaki ezali motu moko asali yango eloko azali te eza te na nsima ya ndako lokende neyo na bana neyo yebasika mutiaka biso boye alors mbongo oyo ekamatami kuna na kompani ekozala malamu iliama kaka na kati ya libota eza te mbongo ya kompani ibano ezala soko ndenge nini yango wana omoni au tobimisaki nani te papaleke eza bien ndenge bino mo reconnaître ke mbongo ya mowei bana na ye papa kolutuisa nde boreconnaître ke mbongo ya mowei kaka bana na ye balia parce que bakosepela mpe ata ye moko molimo na ye na sa mabele ekosepela ata mozomona bana na ye baza na kimia bazobénéficie na biloko ya papa na bango so wana elembi matisa mosusu ekozala vraiment sembo mingi parce que ata Karine Manessa na Londres mama Neske Karine Manessa na Londres sokoli ko wana lembi matisa mususu abande ko tuna ngai ndenge ni ya na ko file tikane wanda ni yona yo yibi na kaliso yibi sima Karine Manessa makambo nyonso non pese compte rendu que mbongo oyo ya compte de compte final po ande ko tuna ngai est-ce que déjà bakaboli yango papa kulutu akaboli yango nde na opese compte rendu na poko selon nde tozosolola awa tata ubengi yete ngamo kono kubenga yevona yibise mama Nessa alors par là je vais me citer quand je me cite c'est à propos de quelqu'un individuel non c'est tout à fait Floria ma partie ma grand frère ma Floria m'a resté effectivement yama nous avons mon accueil tokulinga te lobi mutu mususu aya kusakanaka na bana ne biso awi komolo kule kiyongulu moko bui mutu abando kawata autorité awa na likolo ya lupango mpona Floria azalaka lisusu te yango wana mavioke lefa kamata irresponsabilité ya bana lokufanda na mavioke ngata na kei mbuka bino lufanda malamu biloko ya mavioke ezolongwa na chambre ne biso wana ezokota paniyo ezokota na chambre neyo mavioke papa Kulutu voilà maintenant papa Kulutu pardon là c'est les mazos ça est un peu clair parce que bando bandi bien à débit mais na katikati na yeko comprendre te mais quand un peu ko limbolela ngango na lingala lisusu na mupuse donc français nyeso ne luba ka oyuki docteur na comprendre ngana luba ke oyuki uyo kuseka mingi to babe senai kuseka ni yesu ya yo bomela ka kaliji metika na chikali nakisangani kule yo za kutanga mingi te otanga ni mingi te bon français nyeso ne luba oyuki docteur te français lobi en tout cas na habité son dictionnaire oui même ata Carmel Mbala leki yezine mudita soka fandi banya ba français le bango ya mbamba wana akuyuka yo yukite ke limbolela ngaka na mukuse na lubi Floria kenda
la empressé flore yeyo lukula mubali niyo biloko niyo zobima na chambre na biso kuna ezokota paniyo lamba ya Florian ye mutakulata par là son na comprendre moi muke mubali ah bon lokubanda kulala donc ne ma vie lozo la mukaka ne ngai effectivement na moni bongo sakana nanga parce que naza kimia kitchen ko no tozwa cours na garder silence nanga en tant que femme veuve mais na moni on devait bongo profiter na silence nangai et alors na commettre bino en garde naza mwasi ya bêtise té et puis naza mwasi aza faible té bon oye chari yo bêtise non yo ba yip cho to bandi na chari bêtise yo caché bêtise papa sundi ata yo yuki lok bimia o yuki lok bimia o polo ba mutasari bêtise naza besoin na oza comme mobali na ngai et ozo mériter en côté oui ta moano nani ah bon telima yo ah bon telima oui j'aime panzi deka na simeki oui deka na simeki boko sakanela nga te parce que lokwa mobali na nga ke ya tiki ngai na boko la bana yo sakanela nga ke yo koma mobali na nga na ndeni na butu te na moyo na butu te na moyo yo koma mobali na nga na likam nini ojo bulenga na boko kuti basi te otiki basi kuna te ngando mona ona tiki kuna na buyi boyi ba tala deko mafueni deko mafueni na mafueni boniko na mafueni na mafueni eza na kutu lumengu balobana je m'en fous de ça nga na besoin mbali awa te nazo boko la bana ngai na usana bongo no bala te adeko kanisa mibali awa omoni makanisi neo omoni makanisi neo moi je bana mike poko je suis limité okanisi tu limité dalini yo makire jo sala boina mai na njot munje njot ke uyoka munje soki zo sala soko kodisi mubali awa mobali oyo ngai na obala na sana na idée wana te et puis ezala yo te même si c'est la première fois et la dernière fois cracher bêtise c'est pas nangai parce que on pété ma casse o boy nga de jo on pété ma casse dans l'hôpital les bon les ndeko na bino osisita na mleko kipo zonga mboka parce que ah bêtise te o pété ma casse du n'importe quoi et c'est la dernière fois na yo parce que ndengo za décor otala yo nangai etika lo simba te et puis son obala na ko balaka il faut mbana nga pola na sama belé mikuwa na ye bukani ndenga na ko bala et alors na sana temps tu yukini yo ma watukati yo sikite nyoso wana ukanza ma viosité ngashona shukuri pena mai kisasa yo hotel yo ja mwachi omoni no kwa zosa adingi de abantu kotse mubali awote ya ho yo pe ba proposer mninga fo shukula o changer tabilamba yo jo yara nka ndenge na yera ndenge jo proposer abundi ne yo ya uvimbi sandre yangu ibangisi yeti badubika mwasali nga kaka mbali po azana na mabundi ya mebe yo wana yo find this nga lukula mutu timai na munoko zo taka papa bombo ye pena ngai na ko keta leki munene ribanduluka na mera ka bukoko tro nan simek dara dari simek dari umiria ngaye yimi sukuna na otuno biloko mefu donc ofani boye bubu ya salwa papa ngana fanda kina ngai yawo nazola mama bikolo bakina salina nabi mama tsonga ne wa pande ko mu mais yo matwe oyaka awana kisa ko nini tala bino ko ata liso awina bubu mutu esa ko malamu te faut saka éveiller na ye soka bimi okangi mama okotika bubu atambola boye ngana zali mapende na ndimaki yo zana ndako nangai ozali ndeko ya mwasi na ngai nazo bino lokwa ndena soka bubu ndena soka yo mina ngabuso bate ngesa na beta yo persona ko ko tsala mundu ko boite ngala sa mundu ngala te kote ka mundu kote bubu asala na ino fanda kina ngaya mala moko na belu kina sima ko na una zonga kana fanda ta na moni ye disuste sio tina no ni ovanda ta na moni ye lisuste tina no ni yo moni buibu to ko bi matata le tena ko kota de flaga ba galette mi kono na ko mama asia le misa na ko se ka ba ni ko ba galette ya tina le kuta na so ko so ba galette so ya tuwa mi vraiment c'est la galette ko ndenge ni no ngala mo ko so ko ba ko tin sam ko ne wana no bi diga pa galette yo uchwe le wo buli donc makabisi ba loka na vi ba loka ba on so loka no ba ndoki ba kota na kati so mai ko malile ko so ya nani ngina mafuta mai yote so ya mu mai so ya nani mayo wana so wana kufuta mayo te osiana nene
mali ngana kofuta te ozwi wapi mali Maya chombi. Chimba na tata chimja malima kasi na chombi. ozwi wapi Na chombi. bisakio la sula kakinga wala balubia wate au batuninga na wangani Autre. Nisema bea. Kasole wali deja ba yo kit. oh ngawa ta batata batuninga ngapela lubinga na baluka kiboita una yonzati Ozumongwa. Mwa gabeni ngait. Chika makamna mkutani na ngone le. nini Nakutani makamu mkotata jeto. makamini akokuta nango Kutani makamu ngana. Natamba ana songi bena. Na man ketulungu atelen. Yaba. Jao. Après. Ngabe luketundu apa zo yabe luketundu. Aja benga penda yabe to tutani. yo mona kete aluki pasite Mbanga luketumba yabisinga. Aibe tokeni ndaku. Tokena ndaku kuna asomanga dendo na kwanga. Asomanga dendo na kwanga na lie. Ana sisalia. Na wani anga makambuti. nini lisusko Ana sisalia mbanga na monya zaya nga priya moya kafu kafu. Non, akabana ile na. Asanga na shuka priya kafu kafu. asali priere kafuka nayebisa ko aza mosali na nzambe oyo kuna moto aliboma mazoyeba ki asali priere kafuka moto mayele eza Nani moto aliboma lobi? ebele Nani moto aliboma? Kombo na pesa ye kombo mama na ngai. Yo azana aliboma. Mata kutana mabibi na njela. Ana shusha mabibi mwa mama dei. Mabibi aza awa. Azo. Abiye de ina made bonde ba chikani. abengete apeseni ye mutapesa mbongo oyo Te mbanga na jango pona kafu kafu. kafuka vakomeza Kata pana priya kafu kafu ya mafuti. Priere bosa ya kafu ya wapi? Futi na shida nze futa mbonga. Kafuka huyo ni kamu. Kazi na sisi priya kafu kafu pesa na shida nze futa mbonga. Ngayo kafu. Kasuma hapo mambo unaikuwa kusoma ngotelo kwa. apesa ngana si Nuna ki. Una pesa yako simba mbanga na uche nyoka mana kafu kafu. Odu mninga kuti priya Yo kafu. zaati. ya tata yeta ngwa kia wala kakinga makambu musu makambo sonina yebaki makambo po obandaki bandakala makambo eza nani vraiment nazoyebisa yo mpenza nani ndeko no mosusu azalaka na melo azalaka kaka afuketika ye nafana na kasi batindaki na kishasa awa parce kuna balingaka baviole mpe na moto liboma fo avanda Ana pa mama yo mabeke. Abeneni. tamuseka kabina mbu ndaliboma ninga kafiole ngapa anga ninga fule ngapa yo bakate ya mukolo yo bakate ya mukolo achi na yo za muntu awa te yo za muntu na ndiye baboto esalaka pamba aza na 19 ans kafuka kosolela nini ndio mtu ana ayo bakune babare yo zo bate mboka mpo oyeba oyela biloko moweyi donc ntango tomonaka mpasi ngai ntango nazopesa mobali nanga baide nazocontribue mpo lupango esombama babie nyonso esombama bino boya bonganzama ngai nabima na lupango lupesa mbongo wana ecompagnie pesaki lupesa ale losala makambo ozana kanzala ezalaki sangani te
oyuki donc yo zokupréféré utikala bongo mpo banda kukotisa bamakangu nayo biloko mbongo ya lolo banda kuliena bamakangu awa te nalubi uswat ubimi utikili biso bane biso otikili biso bane biso yo somba po mwana mwasi likula ana veta asomba Air France asomba na contribuer bonheur na réussite à mobali na ngai boka songa ozo yuko bêtise mama ni yo ozo na crasha mon encore ozo yuko mama ni yo ozo ko mon Aziz bakukula Aziz ozo mon bêtise yo mama ni yo ozo bimsa ozo mon zoba oya mo way Daring na mukushe ukende to ukendite OK merci oh maman attends s'il te plaît oh là vous parlez là j'étais là quand même en train de vous regarder là vous commencez maintenant de passer de bornes OK fais d'abord tout ça fais ça d'abord papa je vous dois beaucoup du respect. Mais là maintenant, non. Expliquez-nous maintenant tant que des hommes. Beaucoup mieux les qui ça. Beaucoup mieux les ça. Donc, vous venez ici pour dire quoi? Maman nangaï, adman pango. Du n'importe quoi. Attends, vous allez rester ici. Vous êtes de malades. Vous allez rester ici. Vous êtes de malades. Vous n'avez droit à rien. Vous avez droit à côté. Ça appartient à mon père. Donc premièrement, tout ça c'est à moi, ça m'appartient. De deux. Bon, moi, vous avez besoin de $100 000 pour le côté. Non, maman, arrête. Maman, arrête. Non, maman, arrête. C'est ça. Arlene, c'est ça. Non. Non, maman, laisse-moi. Laisse-moi, s'il te plaît. Nabi, hein. Ça va. Maman, laisse-moi. Laisse-moi, s'il te plaît. Maman, pardon, laisse-moi. Maman, je dis laisse-moi. Non, bête, Abini. Arlene, c'est ça. Maman, non. Pardon, Alexa. Maman, s'il te plaît, laisse-moi. Maman, n'a bête à bango. Non, bête à bino. Qui n'a bien volé papa. Et qui n'a escalaté. Non, maman, c'est trop. Vas-y, je m'en fous de vous. C'est à mon papa. C'est à mon papa. Là, sont mes habits, attention, ce sont mes habits. Volés. Lobima totala bino pone biloko yeleki nanga kana kasi ne kusie na biloko yeleki ne kusie na biloko yeleki ne kusie lelo ferie nan buka tutal Kota.
Ça va? Et Azate? Azate. Bon, madame. Bah, on est bien. Kala. Moi, Kala. Bon. Mais Kala? Mais Kala, papa. Mais yo ça toujours. Non, nous sommes des. T'es non, on a Kala mingi. Papa, vous avez vendu à Tozoleka. Non, vous vendez à Tozoleka. Invité. Baki musika? Maloba inanga bakoyati ba 18h. 18h. Ça va. Nous allons un peu vraiment pressé. Peut-être qu'on va voir la pinaz là. Ça va. Ça va, l'aise. Non, oui, ils ont d'accord. Oui, papa. Excusez-moi, parce que vous comprenez pas la télé. Ah, comment on a dit au bas? On a connu pas côté là. Ah bon? T'as beaucoup de quoi? Merci. Est-ce que ça a quelqu'un qui te souvient? Ça va? Ça dérange pas. Mais comme on est vraiment impressionné là, t'as là yo mosquito mon pays est bien, vraiment SPC en classe. T'as la combo là, on a un peu monté. Mais vous gagnez vraiment. Souvent, derrière souvent on a tout le temps là, comme si moi déplacement de militaire. Drôling à nous, on va monter. On est sorti parce que tout le temps tu es à la maison. Tobima na biso na Padadi na Barcelone tobeta mwa bato batambisa ngai tobimaka et mon père moi ça la paix bien obimi pe ok quelque part pour vendre na yo eh nakende wa kama kama utambola na ngango te na sepela na bima na bango tozo solola ngana bango pona mesana bango nde bakoma bandeko na ngai taka lek na moko nazala nae siko. Non, moi souvent c'est souvent me rendre dans bango mais yo mon père ça là faut le comme ya bien siko na obima ndenge nazala pena mutu ko wa obimisa ngai te ka bango nde babimisa ngai bien supposons il y a la pourquoi mais bien peut-être un invité quelque part qu'ils ont ma bête vous en avez ma bête c'est pas bien ngai non il y a un problème c'est là où il y a un problème ce jour pour vous aller libre et avoir respecté l'invitation on peut respecter la norme attends le là il y a un problème c'est bango bae bien non il y a un problème ah bon c'est une proposition de bureau parce que ça vient de station ça va c'est bien ça va c'est que dans proposition de bureau vraiment facilement il y a comme vous êtes ça va ça dérange pas Biomba où est sa carte là on a formé ça là so bien à la place dans un vidéo pour être dans tout ça là comme on a déjà obtenu on met la carte en maïté non ça dérange pas attends prochainement on met là où ils en donnent mais ceux qui déjà y il se gagne les cadeaux mais pour vous ça n'a pas pourquoi ça va je suis content ok non bien Cheers! Nzambaki. Nzambe waza nzambe. Nzambe ya prophète Kalembelembe. Yondo salaka. Natiki présence à Mungu no kat na ndako oyo na maboko na yo.
Amen. Amen. Papa, esengo na nga nakomeli okati na ndako oyo ya solo oza mosali na nzambe ya solo. Amen. Ngai otindaki tala yo moko okomi te otindi kaka mosali na yo frère Esaú aya kobondela mpo na mwana donc ntango atangi kaka nzambe ya prophète Kalembelembe atie mwana loboko na lobiko mbala moko. Non nayebi te soki oyo outa déjà na ntango ya Jésus kozonga na yo ya mibale nde yango oyo mpo nguya oza nango eza na bato ebele te. Esaú ko ntango frère Esaú asilisi ngapi anaza pe na roho opesa prophète te comme dim nazalaki na $30 pamba na pesi frère Esaú memila prophète Kalembelembe ye moko nasimbisi $5 pour azwa moyen de transport ndenge ayaki. Donc merci beaucoup vraiment nasepeli makasi vraiment oza mpenza prophète ya solo ya keke ya lelo eza yo prophète Kalembelembe. Photo na monene natiaka na moto ambeto mpona bapriere nazalaka le mosusu soki fièvre soki nabondeli kaka tuka nazwaka lobiko nazela makolo ya merci prophète. Vraiment merci prophète. Merci vraiment prophète. Prophète na ngai yo zali yo moto protégeka ngai na nyonso ya mabe elaka ngai. Bon prophète naika mpona yebisa yo ke nazalaki na nzela koleka kuna nakoleka pamba te lokola sina zili bondeli nayebi ke kimi ezali. Alela kuna na bondela mpona ye bonjour leka nazomela te mpona naleka mais le prophète Esaú yi sera transport. Papa pas comme prophète évangéliste. Et na zone na wendra comme prophète. Ça va. Nous déjà prophète avant parce que nous moi mafuta muke na comité moi mafuta muke comme nous. Merci beaucoup papa. Mais vous pensez que mbongo te. Siko soki mbongo moko na yaka kaka. Benga na téléphone et singa ke soit tu n'as M-Pesa. Bon. Nazo koma na ndako mbongo nazo kere kozwa kuna so nazo yango na tindilo na M-Pesa ata 50. Aoti. 50 $. Nazo kere kozwa 100. Na tinda 50 pa no na tika na 100. Za bongo te. Tsambo yo sa na nzambe yo vi 50 boka bana nzambe ndemo. Ngaki bandeli. Yo tinda 70 yo 30. Merci prophète papa, merci. Nazo kere po mona mosa na 20 les 20 pour la prière. 50 de PC prophète. Mais 20 les aponda na motsango na senga na olia ngoti. Wana 20 milimo. Po ba bunda kapona yo ba ange. Ba on ba uza 21. Merci prophète. Na olia 21 na te. Merci prophète. Pesi ba ange. Merci prophète. Zo monoko betaki libako limbisanga prophète. Nazo tinda 70. Sala ngenge frère Micho Masaya sala ka ba on a samkon. Merci. Pesi monga prophète, ba pesi na monga ba ange. Ange ne ba obatela yo. Tant zo tambola na si tout autour na ba ange. Baza tout autour nous bazo protéger yo. Merci papa. Prophète Kalembelembe ozati. Ce sont des anges. Ba otambola na longo. Merci papa. Merci. Nayoki na kena zo tina M-Pesa. Donc, tu peux que nous parlons de qui prophète. Naki ozane bongo kuna prophète. Ah, on tellement pesé. Ah, on a qui na bongo tena lekaki pona zo mabondeli, na zo bongo na. Tambo na moto ezati. Ya moto papa nazo keleka na makolo eza pe musika mingi te na. Bana sima pa musala nzamba ya bongo te. Ma milimo ba osilika. Te balimbisa papa nazo tina. Ndanga musala nzambe ka bo ntanga nazotinda 75 ya mamilimo wana ozotinda mais atango yebo ta musala nzambe azokita moni yo motema ese panzani ta mo eloko ye soki malobo ebimeke pamba nzambe osepela na yo te te ezaka bongo te kende kaka kende nasepeli te nga nasepeli na ngai meyemba milimo esepeli te prophète Mbalasima on peut ça souffrir ça un bon. Merci prophète. Papa na leki. Il bon de pas ce que ça te kende. Manga batoke ba. Manga batoke ba.
déjà wana tala kindoki ya visa mama na bino ndasani bongo baza bapapa na bakoko ya bakoko bauti village bapesa mama non sikoyo loba mon frère non loba nini l'autre fois Maramo c'est pas ça qu'on a mis tout syndicat mais niveau maman a maîtrisé qui nga maman boya le bikolo bata ite ko bata otetika ba basa maman de bazo ça et na moni ba quel sous musika et comme que bazo maman comme moi sina bango donc ça me dépasse mon frère Chicago et en plus papa ou soko fait maintenant donc ndenge na omona so landeli et ko ça peut bon toi papa na bino bon papa na bino na kutu na ko ba aponi na sama belete bon ko wela déjà maman Chicago maman mobali ya na benga kio tout ça nga mon ba John fait tout ça ba musu yo ande kunanga de faut boy denga ya ba jo wani faut bien tomber dans ces bango parce que niveau maman comme kelele so na bito tika tout à maman na misu mon frère on risque de tout perdre. Je te dis frère, pardon vraiment mon frère, vous savez pour nous vraiment oh il y a so bon ba loka rabato natalo nde ba loka rabato mais ça non ndenge ni ba me ka on ne parle ya ba kokate et pas nous ba kokate mon lelo ko loba wana raison photo tchaba ngopo to tchaba ngomo il faut to tchaba ngopo on c'est di mère ngai to kangami so ke benga to benga bana ista to lesa motoni to kita ya to tchaba mulungu ya to sala ngou ya to ba mushetu tala ba mboka che ba eko ya surtout la sabon de biso to bana kini biso to kanga ba wa goto kena to sa de paka bon moi le côté ya mon frère il faut salama il faut et salama et ko salama ya en plus ce qui est grave l'autre fois oui mais bien à parler oui ceux qui l'autre là ceux qui papa m'a dit que les ceux qui là je sais pas même le nom azo fond la valise na mi fait bidon forme na nga na ko baté sur ça la nini ceux qui a tigné le repas ni na mboka ceux qui mo la tête donc non comprendre de babino ba c'est nous comme na habité ya fendi no ye baté fendi yango nini comme yuma to nini ndeko comme yuma te moi père et affecté la makasi mon frère moi ndesa bo père déjà qui ya talas yo mon bail yo mon bail on a petite sœur non pour ça la mère parce que yo ne faut fungola misu sauf ngoli misu te ya na kosa o te on peut d'autres en village bayaka sauf ngoli ba ngoli misu te ba so esprit na yo ba ki pe comme ko lia yo ba ko boter no ko na ça tout peut au perdre moni nga Chicago na lo ba ngolo ko na pifila ba père na pifila mère mais ba ndeko père ba ya ba puta na ngai ba ndeko ta biso ngai ba ya docteur na ngai bokeba na ngala na telemisa ba mbo bima te so bot ma nini boy ba yanga to kanga pété elongo mo ebisa sala mobile ya no so sala mobile kota ne esprit osa mobile moni biso to bungela to sa toujours na sima ce que tu un pas biso to deux pas so tu deux pas so tu trois pas ce que ça que biso to deux pas tu un pas au moins te que ça na courage te za makasité yo ne faut o tshaka pas biso to na na sima to soutenir yo ngala di moto soutenir yo tina suka elongo mo ebiso za pardonner na na biso programme en ligne tout ça programme en ligne nous des photos ça là parce que moi ba jo Baromo te ba bungi makasi tina niveau ya mama nanga abo mwasi na bango mais quand on est vrai chéri bongo parce que ba père na kama pe na phénomène makambango ba père ça mboko basangi basi ya babima kaka boye na tika pe omona bango pété depuis soki ndenge ni babimi ka boye mère nem de bi bango mo mute ngana tika la oye ba bango basala kaka bongo batu wana ya fenna ko soki basala kaka bongo ba utaka na bango ka boye cha desordre na famille nganzambe fona za tande ko tali pasa noto leki noto ya na yo ngana wana suki ka bango ngala shiki besprit ma bego mo côté là na mo yeto baré ouais biso mon frère ko baré na ko baré ko tuté il s'agit ko beta c'est ko beta ngai va conseil to beta ba to komela ba nini funa ba to mutayo ayo kota na mushetu we bupe to botele ba plan ba kebo père moi zo na nzapi to kare beaucoup ba et ça la ni to ni nani to banzani mo chebi no mo ko bi lobi ngalobi na ta ça comprendre na ça la ya na ça la il faut quand même faut ba ti la maweleka milimo na nzambe zobongwe milimo na nzambe zopengwe likolo ya basali ya mabe
L'advance. Donc la cherté vient de commence par ça. Donc bandit n'a pas n'engaye. Bon quoi faire? Super. Parce que l'église on est à Tatana. L'église dans l'Angleterre à Tatana. T'as ton église on a ton on a Tatana. Hein? Il a béton ma confisco. Le baga ça la ina landiso atami balé. Ça la foin. C'est le baga foin la landiso mi balé suko. La bouko ta mâchoire. Yo komina rolo comment les va dim. Comment ça va dim bandimi? Pourquoi? La permission là. Mon dobe sa cop nanga. Et tu vois sa cop nanga. Tala bandimi ne bazana ba esclave na biso ba pasteur. Bandimi wana biso photo so. Papa. 4 ans de là on a dit qui. O le di mama makambo. Alobaki yangai. Na benga na téléphone sugo. Abaki wana za yangai. Te na benga na téléphone. Tala na miso. Na benga sur na téléphone benga. Na wakati ngona mongo no uzwa ka transport. Ok. Na olimbisa ote. Nga za Yesu te. Nga kokufa pona yo te. Yesu ndakufa pona biso. Nga na kufa pona yo te pona za Yesu te. Ose nga pardon. Pardon ina opina hospice. Abiso ko bondela pona pa mama kambo. Mwana bata abikite. Na ipa ki degré na été papa. Non, tu n'as checké ma bonne deli. En tout cas, nguya vene quitter. Merci papa. Nguya quitter le nga nga mona kamwa ki na ebite nguya ona ebite ki wapi. Mais place no fisa. Place wana poza. Papa na bon pa kuba na za minumba be. Yo na ko na dog no bonde la fona. Yo zela nga na peso ba directive kende boy kende opio. Merci. Omoni banda na tinna yo ke bonde le pa lenjale. Lelo alenjale asali makama minene. Ila ndekole Claudine Beloko. Na comprendre ki on papa. Abengisi bandeko na nyoso lolo basa na poto. Rit Kelal. Jani. Domi. Merveille. Ba onos ba na poto. Grâce pour la nini na parole ki o mafuta avant que ndekuna. Non, ça à l'église. On est encore dans là, elle est dans là. Milimo na nzambe ezobongwa, milimo na nzambe ezopengwa, likolo ya basali ya mabe. Tobanga nde nzambe, tobanga nde nzambe. Bakufati bayebasika kila binanga, ndenge nazalelo nakomona loboko na nzambe. Oh, bakufati banguna na ngai bakufati bayebasika kila binanga, ndenge nazalelo nakomona loboko na nzambe. Oh, bakufati basekaki bomoi na ngai mponga nakomi na pasi ye aya. Tala libota esundola ngai mponga nazangise mbongo. Batali lelo na nga baboyi kotala lobi na nga. Soki bafiliste bandimaki nzambe na Davide bamonaki Davide abomaki Goliata ye. Soki basakoli ya bala bandimaki nzambe na Eliya bamonaki nzambe na Eliya kitisaki moto ye. Soki tondimaka kombo na Yesu Masiya moto monaka kombo mosalaka likamwa ye. Soki bakufi na nya kondima nzambe na yo